Kinshasa mbote, monde entier mbote et sengo ya koyeba ke bozali ebele pona kolanda quel boule magazine esika bolanda ka actualité oyo ezali koleka awa na République démocratique du Congo. Tika to bisabino ke chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asengi na ba ministre sectoriel nyoso basala rapport sur makambo etali gestion ya ba entreprise publique bozo ba détail na reportage oyo. Président de la République, Félix Antoine Tshisekedi afanja boule boyebi toujours na souci azalaka na yango pour l'intérêt ya République démocratique du Congo. Likambu ya gestion ya ba entreprise publique ngaye awa na République démocratique du Congo Fatou Beta lobi non tout faut équiper yango. Lokola azali ko mon effort à malonga azali ko sala mate nde apesi ordre na ba ministre sectoriel nyoso bazwa ba mesures très urgentes surtout na likambo etali ya ba entreprise publique awa na République démocratique du Congo. Ba entreprise publique ngo pe malonga boyebe za la raté lokola CNS Régie des eaux FPI RVA na OCC bakisa na ba entreprise munsusu ba responsable nyoso numéro 1 c'est-à-dire ba chef ya ba entreprise publique wana oyo ba komona bango ezali cité na IGF chef de l'État a insisté de gens na ba ministre sectoriel ba sala ba rapport moko très urgente pour permettre na bango ba za l'enquête ba za la poursuivi pour démarche na modèle à mosala basali et c'est plus ça été intérêt à peuple payer à la wanate dossier yo et etikali à suivre pour le minute mateki ta déjà bandi ba msusu ba mena ko tala tangu ba bisa rabino intérêt suprême ya peuple ba négocier yango te yeba que so salaire mabe surtout so kombo na za les gens na IGF hey na entreprise na yo ha tangu di fweni hey ke yo ba gouverneur bazaki bongo déchu na l'assemblée provinciale na bango kaka mokonde ba réhabiliter misusu wana et musale sili bozo ba détail na reportage oyo. Après destitution, ya Jean Mawesh Mouteba, oyo azalaki gouverneur ya Kasai Oriental, pe ya Zoé Kabila, oyo azalaki gouverneur ya Tanganyika. Boyebi ke ba gouverneur wana bazalaki destitué et pa ba député provinciaux ya ba province na bango, oyo bazalaki ko accuser bango na likambo etali ya compétence notoire. Mais lelo oyo Cour constitutionnelle a outi ko confirmer bongo déchéance na bango po boyebi ke ba requête kotaki ebele batu na batu bakotisaki ba recours de part et d'autre misusu balobi ke Zoé Kabila azali innocent ndenge ba destitué wana ezali yango te ba raison ezalaki ebele mais lelo après avoir ba étude ya ba lecture nyonso Cour constitutionnelle a outi ko confirmer des choses na bango lobby désolé nous bozali botikali kaka honorable simple place ya gouvernorat bobosa na yango na Jean Bamanisa bango nyonso liboka mbika ba beti bango carré pas Cour constitutionnelle batikali ba simple honorable yo. Général Silvano Kasongo numéro 1 ya la police à vie province à Kinshasa a condamné ba acte nyonso ya mabe oyo sali makananzela surtout pas ba PCR a rappelé bango à l'ordre bozo ba détail na reportage signé Ange Kimbi. Commissaire provincial ya la police ya ville Kinshasa, le général Silvano Kasongo Kitenge asalaki mobange na parade vendredi 18 juin 2021 et sika asangisaki ba policier de circulation routière oyo tobengaka ba roulage pe la police de surveillance d'appui PCR pona kosolola na bango mingi likambo etali incompréhension oyo ces derniers temps ezobattre record à la ville Kinshasa entre ba roulage pe bakumbi mituka na maloba na ye le général Silvano Kasongo a mettre en garde ba PCR nyonso oyo bazobebisa image ya ba gilet orange awa na Kinshasa na bisengela ya Mwanza ba tracasserie kimoyibi pe comportement ya mabe oyo bazali ko afficher na nzela pona ko prêcher d'exemple. Général Silvano Kasongo liboso ya ba PCR oyo bazalaki présent na parade yango a présenté bango papa oyo bozali komona azali roulage kasi akangamaki en flagrance pour azalaki ko négocier amende ya mutuka oyo akangaki oyo mususu alati veste ye azali garde du corps ya directeur général moko akotaki troisième bande tango la police routière emeki ko interpeller ye abandi ko beta ba policier neti kaka yende ya makasi na micro ekel bulmag yoka communication oyo constatation moi matéa parce que mikolo moni moi mobulu moi bulu yeke kotaki mobutula bango
babi ezaki ebele bandi kosala makambo oyo bapengwi bakomi na nzela mosusu kotungisa population pour rien kosengasenga basengelaki kote ya bango moke mpona koyebisa bango ke bazonga na nzela il faut bayeba ke biso polise kosala biso liboso ezali koréguler circulation de façon ke moto alongi ndako na ye akoma malamu mpasi azokende. Ah oui, boye nde ezalaka papa ya mayele atelemaka toujours tangu mabe ezoluka kokota na ndako na ye. Général compétent Sylvano Kasongo musala na yo ezomonana état de droit olukaki yango yo ekotiti na la police eza normal ekei nzela ya Chikapa Kananga ezali bongo réhabilité na cadre ya projet Chilege Lubos ba détail na reportage signé Samuel Lufikelabo. Esengo ezalaki makasi na population ya Chikapa epai wapi bakonzi bazwi bongo mokano ya kobongisela bango nzela bozali komona babengaka yango national numéro 1 oyo euta Kananga ti kokoma awa na Chikapa centre boyebi malamu ke nzela oyo kala ezalaki pasi mpona bato kolongwa Chikapa kokende Kananga parce que kotambola na mituka na nzela mabele mabulu ezalaki danger makasi yango wana bakonzi bazwaki déjà mesure ya kopusa makadam ekoma mwana katikati po permettre mongo ske tangu bakolinga ba voyager to pe kotambola na nzelo baza na kimia kasi bozali komona bazwi mesure ya koprolonger juste makadam ekangama po ekoma mobimba kubeta Chikapa Kananga ezala mobimba na foba pe ou devi okoti Lubumbashi nesengo wana benjenia bande kosala musala ya kobeta yango dada nde ozomona bakomi déjà kosala bakaniveau oyo kozala ba béton armé lokola kaka kombo ya mokonzi mboka eluba Fachi Béton yoka communication azana esengo munene parce que na bambula wana na yebisi yo tomonaki te tomonaki bya eloko ya boye te na ndenge tozokomona eloko ya boye tosepeli mpe na bana na biso bamususu bamonaka te bakendaki kini te Kananga te Lubumbashi te me baye komona yango sikoyo na Chikapa wana nde esengo toza nango bandeko bazosala misala oyo topesi bango courage kebele mpo basala kaka basalela biso mosala ya bien basala mosala oyo mpe Nzambe asunga bango eza normal boye nde ezalaka korele République démocratique du Congo mobimba ezalaka olongo na province oyo okoti mosusu olongo mosusu mpe okoti na oyo wana ekozala malamu mingi mpona kodebouche mpe banzela yango kopesa mpe population possibilité ya kosala commerce na bango na kimia. Imagine ke moto ya Chikapa abeti banda ntango ti kokoma midi aza na Kananga na retour mpe le même ekozala malamu mingi population esepeli boye nde ezalaka ea normal ete yo nzela ya Bandundu ezali na état de délabrement très avancé bozo ba détail na reportage signé Gelor Muntu. route oyo bozali komona babengaka yango nzela ya Talangai bato basalelaka Bandundu mingi bayebi kolongwa Kinshasa inde ti kokota na ba village basalelaka nzela oyo e permetaka na bato bazali na ba village baya na biloko na bango c'est-à-dire ya koteka ba fufu ba mbwengi ba madesu to ba makala mais ta ya nzela oyo pardon fo koluka yango kombotala zelu nde zelu na bato ko bando voyager ba kiti nde bozali komona bandi ko tindika tala mutuka mnene ba tindika be waya ba sangani baya babuka na te bazwi ba nzete nde baya nango ko poser a peu permettre na bango mais fois na ndenge bozali komona c'est l'homme information tozwi sur place office de route depuis ba pesa mbongo pona ya kosala musala awa hey yomo yoka communication ndenge bandeko baleli fi de route azo sa musala te bazotinda sa musala yazoteka mazit taneti place asala elobi donc akoteka mazit bamituka nyonso ya transport ezo yawa bazoteka na bango mazit en tout cas ya komona oyo ezali koleka na République démocratique du Congo et à normalité ba député provinciaux ya Bandundu yango mosala na bino ezalaka nini po ya komona na nzela oyo ezali censé ya koya kokotisa biloko po permettre na économie ya RDC mata ezali toujours na état normalité tala zelu nde zelu tala mituka batu balembi misusu babaye na kobaye lokola frère oyo aleli boye nzela Bandundu tokemba kaka balingo bongisa nzela te bana mokili bana président akotaka eloko moko te ta biso bamitende tokemba oyo ezali kolakisa ke il faut réunification ya RDC salama surtout na likambo etali banzela po permettre na biloko ekotaka librement na Kinshasa po permettre na économie pe bandeko ba vivre balia malamu po boye ya normalité ba députés provinciaux
boka pe soniko pardon keyo Koko Mamvouande ezali possible na RDC na winner loto bete yango na 500 francs congolais ya pamba boso ba détail. Winner.bet présente Winner Loto. Fini wana boso beta. Que des nouvelles sur ce plateau Winner Loto RDC. Je vous annonce qu'un joueur a empoché hier 10 millions de francs congolais pour Win 4. Et ce soir, vous jouez pour 10 millions de francs congolais pour Win 4 et 28 millions de francs congolais pour Win 4 double. Le tout pour seulement 4 numéros choisis. Alors, si vous êtes prêts et que vous croyez en la chance, moi, je vous dis bonne chance pour la suite. Ces tirages se déroulent sous l'œil vigilant d'un huissier de justice, des officiels Winner Loto, mais aussi d'un public témoin. On accueille le premier bon numéro de cette très belle soirée. Mesdames, messieurs, ça se passe. La première boule vient de sortir. Elle porte donc le numéro 1. Mais de quel autre numéro sera-t-il suivi? Voilà donc arrivé le 37, notre deuxième numéro. En troisième position à présent, on accueille donc le 14. Et pour finir, le quatrième numéro de cette très belle soirée n'est rien d'autre que le 44. Revoyons ensemble avec vous la combinaison gagnante. Sur vos tickets, il fallait trouver le 1, le 37, le 14 et le 44. Avez-vous trouvé cette combinaison gagnante dès la soirée depuis la maison? Si oui, je dis félicitations. Sinon, prenez très bien soin de vous. Excellente soirée chez vous. Au revoir. Accident de circulation esalemi liboso ya aéroport international de Njili bato bakufi bozo ba détail na reportage signé David Sala. Rosalie nous est passé de 30 minutes sur boulevard Lumumba, awa précisément en face ya aéroport ya Njili. Accident et salami ya makasi bozana idée te kokamwa. Selon l'information de sur place, mutuka obomoni ya mwindu ya Noa ezalaki bongo na cortège oyo bandaki kokende kokunda ebembe na cimetière ya Kinkoli. Kaka ndenge tolobaka vitesse te, chauffeur aleki mikondo boye na ndambu ya famille azalaki na maona kati ya mutuka, chauffeur afungwami. Vedi vitesse ya makasi nzela ezaka polele tellement vitesse mutuka ekomi pepele. A s'ensalé, a changé bande, a longwe na bande ya kokende, a koti mbala moko na bande ya retour, boyebi malamu pe koto séparateur ekabola nzela ezalaka te, a changé bande mbala moko, a betana mutuko bomoni ekenda kotika mapa et finani sur place botande bandeko bakufi misusu baza ya kokufa me ya kobukana kaka mi balende bazosala mouvement ya koningana ya kokamweza nini bien ke bazoningana me babimisi bango na mituka balalisi bango nanu wana batu bazobundana liwa kokamwa congolais soka zaka soki ndenge nini kolela ata mutu ayebi bango te ezopesa pasi famille mobimba ezo risquer ezala vide na ndenge bandeko bakufi boye epesi pasi makasi nanya tuda na nani nanya loba na nani libota mobimba o banda kokunde bembe na ebembe yango moko kutu eleki deja metala bandeko ndenge batikali na se ya kokufa bango presque nyonso tokosenga na bakonzi ya mboka na biso mingi bocha même séparateur pe na nzela ya aéroport oyo e banda bana mikondo e kabola na makadam de parti poso ko tali accident belé sala makanzela oyo ezaka ka mutu kelongwe na bandi ya aller et comme na bande ya retour et ça l'accident tu elongwe na bande ya retour et ke na bandi ya aller tellement nzela koto babenga oli puta ezaka polele ba occasion ya mabe ya bonezo salima tala compter 1 2 3 4 5 6 tolembi na kolemba tikaki minimo bandeko bakufi epema na kimia ekeyo tika na yebisa bino ne ma boutique ayeli bino ba produit ya ndenge na ndenge ya qualité supérieure na prix ya mokie surtout kuna café buffle ekozongiso mobimbo yo wapi papa mama soki babombelaki yo tika na yebisa yo ke eye baarrivage eye ekoti na kati ya boutique Neema boutique oyo boyebaki liboso na premier shopping mall lelo ekoma awa na boulevard du 30 juin kaka na immeuble Taba Congo en face ya alimentation Regal soki oye okozala mobimba okose retrouver biloko ya ndenge na ndenge koti mpona bamama bapapa ya kosamba eza te bamafuta baparfum bilamba surtout tika na yo ezala ya bapapa ya bamama na ya bana solde ya kosakana te esalami kote bilamba meme basandale bachaussure ya kitoko mpona fete babasket mpona sport nyonso ya kitoko ya malonga
ezali ba originaux ya kosambeza te boya kolata bilamba ya Louvre ya kato ya Chine yaka kolata bilamba utu mikili ya poto e ya kalite ya kitako ba pantalon kakiba jean ba chemise ba kilote nyonso ko se retrouver eza na kata boutique Neema okanise sili tete na boutique Neema ekenda sango pe yebana po na produit PCC na ba mama bakoma ko sepela tongo midi pokwa jangoyo café bifle oyo ekopesa bopikiliki bwa nzoto papa azala makasi posala mosala kitoko na tongo alamuki na nzoto kolongono mama azala na esengo sourire na libota boutique Neema yonde koko nzambe mokonzi ya kolatisa bana Kinshasa balata kitoko bapakola mafuta malonga ya kosambeza te ekeyo na Congo central surtout na Mbanzangungu grotte epesaka malili ezali lie moko touristique asi abandonné bozo ba détail na reportage oyo. Population oyo nyonso leka na Congo central précisément na Mbanzangungu bayebi histoire ya grotte oyo ekenda sango yango yo. Caméra ya reporter ya Kelboul Eric Makanzo Kitikuna pona kotalisa bino merveille ya grotte oyo. Na entrée bomoni bache panneau oyo basala yango na ministère ya tourisme pona ko attirer ba touriste. Kasi topusani mwa mukie tokuti awa esika mama oyo atekelaka ba touriste mwa biloko ya kolia otondisa mwa mbimbi na libumu avokota na kata grotte po grotte elingana nango mutu anzala te. Na mupanzi bazali koteka bongo kwanga ya ntinga s'il vous plaît na mbiol veut dire la mer veut dire Thomson oyo ekenda sango awa na ville province ya Kinshasa pe na République démocratique du Congo mobimba bazali koteka ngo ya bitini veut dire mutu libumu na lopele soki mutu asombi alie sima na yango aye awa akutani na ba guide touristique oyo basalaka na grotte nde bakokota na kata libanga oyo bozali komona. Selon ba information tozwi sur place libanga oyo ezali libanga ya kala po koko ya bakokololo nyonso ya Mbanzangungu bakunda ye awa kombo na Ndombolos Mbamba Ntoto bakunda ye na 1530 s'il vous plaît. Avant ya kokota na kata grotte esengeli kozala bongo na torche okangisi bongo na mutu po kanangi oiko bunga otikali awa batu misusu kutu balobaka o grotte oso okoti yango ozo kendeka na debasha kipala keba na fopa okoki ko se retrouver na Allemagne misusu pe oiko se retrouver na États-Unis d'Amérique kasi kiozio ezalaka na kati awa pardon bolukela yango kombo yoka communication ezana grotte timba na kuvumia boyaka bomona libanga ya tale zana kati simeteke zali makambo beleza na kati yawo libanga oyo anesalema ngana yebite ka boye bango epe banoko na ngai na bakoko na nyasa bakomona bango. En tout cas grotte oyo ekenda sango kasi ministère ya tourisme ya République démocratique du Congo esengeli koluka ko protéger ba site touristique oyo ezali na Congo po ekoki kokotisa mbongo ebele. Imaginez so mutakoti na kata grotte oyo akokuta mabanga mususu forme ya nyoka, mabanga mususu forme ya lion, mabanga mususu esala forme ya likolo, mususu forme ya Afrique. Nyonso eza ba merveille ezali na kata grotte. Ba maziba ya mbisi pe ezali awa kasi keba mbisi nyonso ezali na kata grotte oyo oromona na misu. Ba kangaka yango te po ezali na interdiction formelle ya okanga yango. Kasi awa ndo bozali komona grotte oyo ba abandona yango ata mutu moko ya ministère environnement azalaka awa te kokamwa ekei yo oyo ezali na bapota esilaka te yokana fungola yo secret zali kaka na TVC médical kuna basilisaka bapota nyonso surtout mbasu kuna kutu ezali ya nzipo babeta yango dada na 15 minutes apamba okitili kona te otamboli grâce ya mayele ya Dr Benjamin Tatete pe mama Violette Tatete bozo ba détail na reportage oyo. Tunanga nini nzambe ya makambo etali bapota mbasu na République démocratique du Congo esi ayebana
esi akenda sango ezali bongo Dr Benjamin Tatete oyo abetaka mbasu dada na 15 minutes apamba opération esili mutu akiti likolo na se atamboli. Awa na Kinshasa, TVC Médical, le seul, l'unique centre de santé oyo ba maîtriser ba pota ezala pota ya ba diabétique ezala pota songolo pakala. Awa soki basimbi yango mbala moko ozongi mobimbo yo wapi. Bokanisi esili ten na TVC Médical boko kuta ba service nyoso bazali na gynécologie bazali na chirurgie e bongo kote ba matériel kuna kututika na yo ba appareil o mundela sali kaka lelo na TVC Médical okozala nango. Na TVC Médical propriété ne propriété awa soki okoti okokanisa koza na mikili ya poto rien à envier na ba obakina kozwa soin libanda ya mboka. TVC Médical osilisi kisakata kiduka na kisema ya okende kozwa soin na libanda ya Congo. TVC Médical mosika te na avenue Kenge numéro 77 commune ya Ngiringiri oza mobimba okoti ozwi ba soin de santé na yo. Ekeyo oui Mama Marthe asalaka singa ya bakwanga bandeko ya diaspora basungi bagende kotikela mbongo lelo bozo ba détail na reportage oyo. tolakisaki bino mikolo eleki na quartier Amba na commune Kisenso. Maman Marthe oyo asalaka basinga oyo epermetaka ba maman bakangela kwanga to pe mbika. Lelo équipe ya Kelboul magazine ekitaki lisusu kuna pona ko remettre enveloppe oyo ndeko moko ya mutema malamu depuis diaspora akanisaki kotinda pona kosunga Maman Marthe. Na kozwa na enveloppe atondisami na esengo. Maman Marthe a communiqué boye. Pabela David Sala. Pana nini pana asungi ngai. Asungi ngai na yebitende lelo mutakoko sunga ngai. Na mo ya lelo yo. Na loti tando tute. Nzambi asungi ngai pe mutu asungi ngai kutu na yebi yete. Soko ya mulai soko ya mukuse. Soko zaka wapi pe na yebi yete. Nzambi apambula ye. Abakisa tsume oyisangi. Oyo ezali kolakisa interactivité oyo magazine Kelboul azali na yango na ba téléspectateurs na ye mingi ba oyo ya diaspora po ba action bazosala ezomona na misu ya batu. Tika Nzambe abakisa ya mingi na ndeko oyo ya motema malamu malgré aboyi totanga kombo na ye atindi pona kosunga Maman Marthe. Loboko epesaka bakata katendenge baloba boyende ezalaka continue kosala bolamu Nzamba kozanga te kopambola yo. Eki kombo na ye mvuluzi article 15 na ezalaka bongo ya kwado bozwa détail. Ayeba na mingi na kombo ya mvuluzi mobikisi ya bapne poye aboya na ye maboko milai aboya kosimba machette atia soni mupanzi mwana mobali oyo bozali komona asalaka musala ya kwado, c'est-à-dire abambaka bapne nyonso ezala ya mituka tope ya ba moto awa na bypass. Kasi ya pasi ezali ke ndeko oyo asufraka makasi na ndenge ya mukiete po azalaka na ba matériel ya malonga te ya kosalela musala na ye convenablement. Neti awa azolongola pneu na jante po abamba kasi azalaka obligé ya kolongola ngo na libende oyo. Tala ndeti boye amati likolo ya pneu azo forcer libende po pneu bima neti kaka mutazo bimisa mai na forage. Na micro ya Kelboul mag yoka communication na ye. Ngawo mona ngawo don sala gana bypass retour gana bypass donc comme on avait ya musala ya mvuluzi so ye mvuluzi mobikisi enda sova ba pine ata epola ya bongsa ngo itake maître ba matériel ni peneza ko kate ese ngata mutu mabala za mutu utia malamu asunga ngai mo machine za kobeba ese ngabina sa kwa mais mo ba pine mais apotana so ezaki na bona ko yiba na bona ba machette ko kata ka batu mana pona ka bulo kana sala ngo ba itake na sofa kama fina ngana muke 10 jours zamba bosunanga na peka sauver na bona ba mabe ni ba so asala ba mabe wana tangu tolakisaka bino ba image ya boye ezalaka nde pona kotalisa ke musala ya zoba ezalaka te yango yo mutofani na ndaku tika bisenga matolo nyonso o tozolia te tozomela te lomba ba petit na yo tala muninga atie soni mupanzi azomilukela yo povani na ndaku
tika paresse, zwa conscience po musala eza tata na mama ndenge balobaka. Courage na yo vuluzi po comprendre idéologie. Ekei na kwa muntu population bavivaka ndenge nini nibozo ba détail na reportage oyo. Mboka oyo babenga ngo frontière, c'est-à-dire kaboli bato bazokende kota nyoki na bao bazali kokende kota kwa mutu, surtout pona bato bayaka mingi bayebi village oyo ezali na passe na niveau kosakana te. Tala ete ya bandaku bandaku kaka ba système ya mandala awa soki oleki ata na mètre nibelanga niveau kobenda ngo surtout ka moto village mbimbe peli poka oleke na limeti awawa zala ekenge surtout bato baleka na essence kotoyo okoki pe ko créer dégâts mboka mbimbe ziki passe ezali ya kosakana te. Selon maman Natasha oyo to retrouver awa na kata village mama Leli Makasi alobi mboka oyo depuis Mobutu ti lelo kande bozali komona ngo boye nzela ya malonga ezalaka te likamba bopito kutu bosana bekol bana batanga kate kande bozali komona bango be bazali ko yunga na difficulté ezali makasi po likamba maya kutu bosana mama lela le bien sengi na ba autorité ate école pa mabatela bango pe permettre na bana bakenda ka maternité kutu soko za na problème azemi awa ndimela nga fo ba chef coutumier babima na butu bien bikila po ba mema musiko kende ko bota sunete okomona yo makambo batu baleli awa bota nde bozali komona bano bozali komona basi bozali komona bezaki na fufu plein ba koti yango nyonso talo etika libe fufu ngo tala liboka pilipili nde bozali komona beka ba chochi kiu. Donc awa même na kolia ezali pasi pona komona na kata village auto zali na kwa mutu yoka communication ya mama Natasha ndenga leli tozana posa ya ba hôpital ba école tozapena posa ba courant tanzela posa ezali tozana posa lango biloko ya nyonso zwana ba école ba hôpital do balaba botsa sota pro. En tout cas weli ko la kisake ba konzi ya mboka bozali na mosala monene ya kosala social ya ba congolais ezali slogan te mais il faut la réalité po mboko bozali komona boy ezali pe na kata République démocratique du Congo. C'est vrai que kutu na Kinshasa passe ali mais bakisa susu awa na ba village en kwa mutu 32 bat bali ko vivre bana ga système ma kolongu le bongo niveau ya zelo ezali a pardon ba konzi il faut que luka sala moins fort po boy ya normalité que yo. Bon comprendre que comme na suka ya présentation ya quel beau magazine ya samedi lelo na zakina sengo makasi ya ko présenter pour na bino. Merci na bino bolandi biso de partout tika to souhaiter bon séjour na Kinshasa na mère Alice balobi Kinshasa sur la poto pour présence ya mère Alice eza na Kinshasa. Mère Alice molongani ya vie caché fumungambi azalaka bongo na France pire vie ya Jeje Mbuyamba quel beau kitoko yo wapi mafuto yo wapi tika to pesa mbote na Ariel Mbuyamba pe Samuel Mbuyamba ngana bino to kutem ko lalobi na même plaisir ya au servir bino quel beau ba mama bwa kitoko yo wapi eke yo